Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient votre partage. Je suis la sœur Promédie Kanda, je suis la servante de Dieu par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Soyez le bienvenu dans notre chaîne affranchie par Christ. Mes bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Sans plus tarder, naza ko invité yo mutozola na moment oyo ensemble tozo pesa nzambe merci pour la rencontre na biso ya journal lelo pe tozo tika programme na biso ya journal lelo na maboko na nzambe to bondeli au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus, merci Éternel des armées. Yahweh, merci pour la grâce. Osali biso ko poussa na présence na yo nzambe na lola. Yahweh toye komi kitsanasi ya présence na yo ko senga mawa na yo na kata ba vie na biso Seigneur Jésus. Yahweh makomi lobi na biso yo zali mo santu. Esengeli o nyonso ba ko poussa na présence na yo bazala ba santu lokola yo. Kasi biso toye na masumu na biso nzambe yango to sengi kaka mawa na yo na ba vie na biso. Seigneur, purifiez et sanctifiez vie à mon corps, oh, tu es ko poussa na liboso na yo nzambe. Molimo mo santu yone kamba biso. Yone tambu sa biso bandeli kino suka ya programme oyo. Molimo na nzambe soit contrôle ya vie à mon corps na moment oyo. Molimo mo santu disposer corps, âme, esprit na biso, conscience na biso to la disposer na présence na nzambe. Et Yahweh to telemeli nyonso ya distraction. To bengani nyonso ya envoûtement. Nyonso ya ba voyage de pensée. Esprit nyonso tout contraire. Et qu'on péché biso pour te comprendre maloba na nzambe te repousser yango mosika pe to anéantir puissance nango et c'est là au nom puissant de Jésus. Yahweh tikete na moment o nzambe bobele nguya na yo nde régner na kata ba vie na biso pe nkembo na yo nzambe na lola emonisama na vie ya moko na moko o to ko poussa na présence na yo pona lokumu na kombo na Yesu Masia nde to bondeli au nom de Jésus. Amen. Oui, mes bien-aimés, vraiment partout au bozo landangai, nzambe apambola bino. Et surtout bandeko nyo surtout oto bandaki na bango ensemble na programme otoza na yango, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Vraiment nzambe apambola yo, pe nzambe apesa toujours makasi ya ko continuer ko poussa na présence na nzambe pe omona loboko na nzambe na kata bomo ina yo. Yo pe ozo la nangai pour la première fois, mes bien-aimés, nzamba pambola yo, nandenge o se disposer na présence na nzambe. Pe na sengi na yo, o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ, pour ozo ba notification, ya ba programme nyon surtout ndenge nzambe azo tambwisa biso. Mes bien-aimés dans le Seigneur, programme oyo ezo concerner biso nyon surtout bana na nzambe. Yango na bondeli o mutozola nanga na moment oyo ko garder message oyo pona yo mon côté partager vidéo oyo pour et permettre bandeko mususu pe baya ko rejoindre biso na kata programme oyo ensemble to belle la nzambe ensemble to bonde la nzambe peut nzambe a délivrer ba vie na biso. Yawe programme oyo bien aimé eza programme moko spécial o nzambe a recommandé biso. To poussa na présence na ye pendant 16 mois pour te aya ko libérer biso, aya ko délivrer biso, akangola biso na maboko ya batu mabe, o baza animé na ba mauvais esprit. O diable aza ko utiliser bango physiquement pour na ko détruire ba vie na biso. Yango me bien aimé nazo senga na yo zo la nanga na moment où vraiment koza la distraité parce que à chaque fois te pousse na kana présence na nzambe eza na makambo nzamba sala kana kata ba vie na biso et yo pousse na présence na nzambe na moment oyo côté la condition za na ngote côté la situation za na ngote mona Jova Rafa oya za liboso na yo mona l'Éternel des armées oya za liboso na yo yende aza na solution ya ba problème nyonso to za nango. Yenda pesa ka kimia pe sengo na mitema. Yende arrange ka ba situation difficile. Yenda change ka ba donner. Yende abongola ka ba vie ya batu. Yenda bongola ka ba identité ya batu. Et na moment où me bien aimé ndenge opusani na présence na nzambe yeba kezana makambo nzamba zo sa na vie na yo et okotato la monene na nzambe na kata bombo ina yo. Amen. Oui, mes bien-aimés, sans plus tarder, tozu ba Bible na biso, tozo tanga liloba na nzambe. Toza na livre ya Exode chapitre 2, tobandi na 11e verset. J'ai lu la parole de Dieu. En ces temps-là, Moïse devenait grand.
se rendit vers ses frères et fit témoin de leurs pénibles travaux. Il vit un Égyptien qui frappait un Hébreu d'entre ses frères. Il regarda des côtés et d'autres, et voyant qu'il n'y avait personne, il tua l'Égyptien et le cacha dans les sables. Il sortit le jour suivant, et voici des Hébreux se querellaient. Il dit à celui qui avait tort, « Pourquoi frappes-tu ton prochain ?» Et cet homme répondit, « Qui t'a établi chef et juge sur nous? Penses-tu me tuer comme tu as tué l'Égyptien ?» Moïse eut peur et dit, « Certainement, la chose est connue. » Toquez directement dans le livre à Jean chapitre 16, Totangi na 7e verset, Tokosuki sati na 8e verset, je lis la parole de Dieu. Cependant, je vous dis la vérité, il vous est avantagé que je m'en aille. Car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers vous. Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement, la parole du Seigneur. Oui, mes bien-aimés, na programme elekelaki to le partageaki histoire oyo ndenge Pharaon apesaki ordre na ba égyptien nyonso tout et que mwasi nyonso ya hébreu o akobota mwana mobali et que mwana wana baboma ye. Soki mwasi ya hébreu aboti mwana mwasi batika ya vivre, mais soki eza mwana mobali mwana wana il fallait baboma ye babwaka ye na mai. Et comme qui n'attend, oh maman ya Moïse tant abota ki mwana na ye, a garda ki pendant 3 mois. Et à mon avis, si ba kite, a zu mwana te na caisse, a kenda ki kotika ye au bord du fleuve. Et mwana ya Pharaon tant aleka ki kote wana, a moni caisse wana, et a recommanda ki ba kende kozwela ye caisse wana. Tango bazui caisse wana a fongoli, a moni ezalaki mwana mobali, mwana ya ba hébreu. Et ayoka ki mawa, pe azwa ki mwana wana. Et alukaki mama o akomelisa mwana wana ekeneki kokoya kaka na maboko ya mama ya Moïse. Mama wana nda amelisa ki mwana na ye jusqu'à ce que mwana koli ake kozongisa ye na maboko ya mwana ya Pharaon. Et mais bien aimé ndenge molimo na nzamba sosolisa ki biso la fois passée ndenge totangaki et que ko mama o ya Moïse kozwazwa ki mwana na ye kotia mwana na panye pe kokende kotika ye na mai o bien aimé. Molimo na nzamba sosolisa kibiso mai wana eza c'est l'image de l'Éternel. Parce que nzambe na lola nde aza liziba ya mai ya bomo o ekawukaka te. Et Bible lobi na biso o nyonso akonfiaka vi na ye na maboko na nzambe mutu wana aperdaka vi na ye te. Et tangu mama wana akenaki kokonfie mwana wana na mai, akenaki kokonfie mwana wana na présence na nzambe, yango esalaki Moïse azala épargné. Nathan obonaki ko boma bana nyonso ya mibali et Moïse baboma ki était parce que bakendaki ko confier na mama na ye na kati na mai o eza image ya éternel. Eza image ya nzambe na lola. Yango vi na ye ezalaki épargné. Et na kokola ya Moïse me bien aimé, malgré Moïse akolaki na maboko ya mwana ya Pharaon, mais ayebaki ke origine na ye aza hébreu. Et comme qui n'attend au Moïse, à qui qu'on rendre bande connaît ba hébreu à qui qu'on rendre bango visite, amoni comment au ba hébreu baza ko souffrir. Amoni comment au ba égyptien baza ko maltraiter bande connaît ba hébreu. Et ayoko kokuta na égyptien moko o aza ko beta nde connaît ya hébreu. Et Moïse ça na qui est passé. Et ça là qui est monté ma passe. Abaki comment o ko beta hébreu o ya saluer l'autre côté. Parce que torture au Égypte bandaki ko sala ba hébreu ezalaki o ezalaki injuste. Bandaki ko sala yango nanko ko torturer bango ko maltraiter bango po bazalaki ba esclave. Kaka po ba nuire bango ba komisa bango ba malheureux. Yango Égypte wana abandaki ko beta hébreu wana. Et tango Moïse atali acte wana alobi non Égyptien oyo azo sala acte eza juste te. O azo beta hébreu oyo eza acte eza juste te. Et Moïse azalaki na esprit ya ko sala justice, ya ko défendre ndeko na ye ya hébreu. Et mais bien aimé kota la source ya Moïse. Et si kabazwela ki na kati na mai et même kombo o ba pesa ki eza ko identifier que mutu o bazwi na kati na mai.
yango kombo mwana Pharaon apesaki ya Moïse. Moïse ko uta na kati na mai o eza ko représenter biso image ya Nzambe ezalaki déjà na semence moko ya bonzambe o ezalaki kati na ye. Et semence wana ezalaki kati na ye yango etindaki ye akende ko sala justice devant Égyptien wana o abandaki ko beta ndeko na ye ya Hébreu mais bien-aimé dans le Seigneur. Et les jours suivants, bien-aimés, Bible lobi na biso et Moïse amoni lisusu ba Hébreu mibale baza ko discuter et Hébreu moko azobeta ndeko na ye ya Hébreu. Et lokola Moïse azaki déjà na semence ya molimo na Nzambe kati na ye et à comprendre que non acte o Hébreu azosala envers ndeko na ye eza malamu te. Pourquoi ko beta ndeko na yo boza bato libota moko boza famille moko pona nini ko beta ndeko na yo. Et Moïse aye pour éclairer bango aya ko lakisa ndeko wana que acte ozosala eza mabe contre ndeko na yo. Et Hébreu wana me bien aimé a comprena kite abandi ko tuna Moïse abina na établir yo juge kati na biso oli a comprendre que oui Moïse a na raison ya ko interpeller par rapport ya acte aza ko poser envers ndeko na ye mais bien aimé ndeko wana comprena kite. Oh mais bien aimé, Nathan oh ya Moïse, molimo na Nzambe, abandaki koloba, abandaki ko se manifester na vie ya bana na Nzambe, mais azalaki permanent kati na bangote. Oh molimo oh ekotelaki Moïse, pour qu'il ne kosa la justice devant Égyptien wana, c'était l'esprit de Dieu. Molimo oh ekotelaki Moïse, pour qu'il ne ko interpeller Hébreu wana, oh azako beta ndeko na ye, ezalaki molimo na Nzambe. Oh, mais bien aimé, totengi na livre ya Jean. Bible etalisi biso Yesu Masia avant akende. Avant disi ba disciple na ye. Ayebisi bango ngai soki na kei molimo na Nzambe akoya kati na bino. Le consolateur viendra vers vous. Le consolateur c'est l'esprit de Dieu. Et molimo na Nzambe akoya kati na biso akoya ko vanda permanent na kati ya ba vie na biso akoya ko demeurer na kati ya ba vie na biso et molimo na Nzambe lokola ko demeurer na ba vie na biso akoya ko convaincre biso en ce qui concerne le péché akoya ko sosolisa biso ndenge nini tokoki ko sala justice akoya ko sosolisa biso ndenge nini tokoki ko condamner ba acte ya mabe. On attend, oh mes bien-aimés, lokola molimo na Nzambe, azalaki na nous permanente na kati ya bana na Nzambe, yango Hébreu, oh mes bien-aimés, malgré Moïse, azako interpellé par rapport ya acte, oh bandaki ko poser, mais akokaki ko comprendre te, parce que c'est l'esprit de Dieu qui nous aide à comprendre le bien et le mal. C'est l'esprit de Dieu qui nous aide à appliquer la justice. Yango na temps oyo me bien aimé tant que Moïse akendaki ko boma Égyptien ona mutalingaki a comprendre yete il était en train de faire la justice azalaki ona pona ko justifier ndeko na ye obabandaki ko beta mais na moment na mutalingaki a comprendre te parce que molimo na Nzambe azalaki permanente na kati ya bomo ya bana na Nzambe. Oh yango esalaki Hébreu oyo akokaki ko comprendre te mes bien-aimés. Et mes bien-aimés dans le Seigneur, Jésus-Christ a accueilli mais atiki biso orphelin te. Atiki molimo na Nzambe kati na biso. Molimo na Nzambe na moment oyo aza permanent na kati ba vie na biso. Azo tambola na biso, azo vanda na biso. Et molimo na Nzambe na moment oyo akomi siko ko faire comprendre biso. Lo lenge ni tokoki ko vivre na bandeko na biso. Le lengeni tokoki ko se comprendre. Le lengeni tokoki ko se comporter. Acte yo tokoki ko poser ya malamu. Mais bien aimé dans le Seigneur, ngana yo na temps oyo, toza susu na tente ya ko sala mabe parce que molimo na Nzambe azana toujours pour na ko interpeller biso. À tout moment yo zo lingo tambola mais bien aimé, molimo na Nzambe azana pour na lakisa yo nzela. Mais bien aimé dans le Seigneur, ngai na yo toza bana na Nzambe, molimo na Nzambe aza kati na biso et na présence na biso mes bien aimé, tokotika te banguna baya ko maltraiter libota na biso. Tokotika te banguna baya ko torturer ba vie na biso. Et sengeli ngana yo mes bien aimé, to belela Nzambe oyo aza le juste juge. Aya ko juger mutu nyonso tu oyo aza ko traiter ba vie na biso injustement. Aya ko sala justice na ye na kati ya ba famille na biso. Lelo me bien aimé batu mabe ba koti baza ko détruire ba famille na biso. Bazo détruire ba vie na biso.
Mais Nzambe na lola zali. Il est le juste et juge. Yango natan oh mes bien-aimés, lokola molimo na Nzambe a sosoli biso toyeba na ko comprendre nini eza juste nini eza juste te eza natan oh mes bien-aimés siko tozo belela Nzambe toyebisa Nzambe justice na ye esalama na kati ya ba vie na biso. Contre batu nyonso tu o baza ko torturer ba vie na biso. Contre batu nyonso baza ko luka ko maltraiter biso. Mes bien-aimés dans le Seigneur, Nathan ongai na yo mes bien-aimés, na kata mabota na biso, toza susu na tente ya ko tolérer injustice na kata ba famille na biso. Okotela mwana na Nzambe bien-aimé, partout oyo za na kata libota na yo, esengeli oyeba na kotala, lolenge nini libota na yo zo tambola. Na kati na bana na Nzambe bokoki koswana te bokoki kobunda te boza bana na Nzambe esengeli bolingo ezala esengeli koyoka nezala yo mwana Nzambe na kati ya libota na yo soki bolingo ezate eza mama o me bien aimé ya kovandisa libota ya kososolisa libota eke o toza kosala yango tende esengeli parce que yo za déjà na molimo na Nzambe molimo mosantu esi asosolisi yo lolenge nini o bokoki kovivre na kati ya libota na yo me bien aimé kotika injustice et s'aggraver na kati ya libota na yo. Kotika te misala mabe ya satana ebota mbuma na kati ya libota na yo. Telema belela justice ya Nzambe. Nzambe aya ko justifier bino. Mais bien aimé na moment oyo mtozo landa ngai, nous allons prier. Tozo bondela. Tozo pesa Nzambe merci pour na message oya pesi biso na moya lelo. Yebisa Nzambe merci na ndenge oyo kolobela biso. Otindi liloba na yo eya ko éclairer biso et la kisa biso nzela. Lolenge ni tokoki ko vivre, lolenge ni tokoki ko tambola, lolenge ni tokoki ko se comporter na kati ya mabota na biso to bondeli au nom de Jésus. Banda ko pesa Nzambe merci pour na liloba na ye. Liloba na Nzambe eza mwinda eya ko éclairer biso. Liloba na Nzambe ko la kisa biso lolenge to ko vivre. Liloba na Nzambe ko la kisa biso lolenge to ko tambola. Pesa Nzambe merci na ndenga tindi liloba na ye na journée à lelo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia mes bien-aimés. Na moment oh bela molimo na Nzambe. Molimo mo santu apesa yo makasi. Et te place nyonso yo kozala eza na kati ya libota na yo eza na entourage na yo esika mabe ezali me bien aimé o sepela na mabe wana te mais o telema pe o condamner ba acte nyonso o eza injuste o ko se présenter liboso na yo même na famille na yo même na vie na yo eza na entourage na yo me bien aimé molimo na Nzamba pesa yo nguya pe makasi o telema na misala nyonso ya mabe o ko se présenter liboso na yo to bondeli au nom de Jésus-Christ o yebisa molimo na Nzambe atelemisa yo molimo na Nzamba apesa yo nguya apesa yo autorité apesa yo pouvoir esika nyonso yo kozala mabe oyo kosalama na vie na yo otelema na nguya molimo mosantu otelema na kombo na Yesu pona ko condamner ba acte wana pona ko bebisa yango pona ko défendre libota na yo pona ko défendre bandeko na yo pona ko défendre bana na yo pona ko défendre mwasi to mobali na yo belela molimo na Nzambe atondisa yo na nguya au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mes bien-aimés, ezana ba famille belé oh tozo vivre na ba famille belé koyoka nezate batu bakomi ko bunda batu bakomi ko potana boza libota moko yebisa Nzambe ata kimia na kata mabota na kata libota yo me bien aimé yebisa Nzamba kotisa kimia Nzamba kotisa kimia bo vivre dans la paix dans la joie dans l'harmonie molimo moko te ya kokosa division na kata libota na yo to bondeli au nom de Jésus. Senga molimo na Nzambe sosolisa libota na lolenge boko vivre lolenge boko tambola lolenge oko se comporter envers baninga na yo lolenge oko se comporter envers bandeko na yo belela molimo na Nzambe alongola molimo nyonso ya dispute alongola molimo ya division oyaka ko semer ba trouble ba désordre na vie ya bana na Nzambe molimo mosanto ya ko tia kimia na kata libota na yo ya ko tia kimia na foyer na yo ata kimia na kata ndako na yo bo vivre na kata harmonie bo vivre na kati ya koyokana pona lokumu na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
Au nom de Jésus. Mais bien aimé, dans moment où banda ko pambola nzambe. Pesa nzambe merci. Na nenga zalaki na biso na présence na ye na moment où. Yebisa nzambe merci pour na liloba na yo. Merci pour na nguya na yo kati na biso. Merci pour na misala na yo. Oye ko sala na kati ba vi na biso. Banda ko bondela au nom de Jésus. Banda ko pesa nzambe merci. Yebisa nzambe merci na o sali na bomo inanga. Merci na nengo koti kimia na libota nanga. Merci na nengo koti consolation na libota nanga. Merci na ndengo tondi singa na molimo na yo. Merci na ndengo pesinga pouvoir pe autorité. Merci molimo na nzambe. Merci Yesu Masia. Pona misala na yo na kata ba vi na biso. Pona misala na yo na kata ba famille na biso. Et mungu na sa susu na accepter. Mungu na sa susu na pouvoir te. Parce que justice na yo Seigneur Jésus. Yangonde yeko talisa na ba vi na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mes bien-aimés dans le Seigneur, vraiment, nzamba pambola yo. Pour la disponibilité na yo, ndengo pusani na présence na nzambe, nzamba pambola yo, nzamba kokisa o eza posa motema na yo, yo ozola na ngai pour la première fois, vraiment kobosa na te o s'abonner na chaîne na biso. Affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ et partager ces vidéos pour permettre à bande ko belé ba ya ko rejoindre biso na kata programme oyo ensemble to bele la nzambe pe nzambe amimoni sana kata ba vie na biso tika kimia na nzambe eza na bino partout au bozali. Vraiment je vous aime beaucoup et tokutani à la prochaine pour la continuité à ba programme na biso. Merci.